Saratola TV. Ya Gabi, au suki wana te ozui lisusu yeba awa. Il faut zo moi temps. Il faut zo moi temps. Ya Gabi zo moi temps awa. Bona maboko. Ya Gabi soko sisi wana awa. Yindi makasi. Tango zo silisa ya Gabi. Saratola TV. Et là, on nous a communiqué dans la jeunesse à l'élo, Gabriel. Gabriel, en tout cas, soit Kitty. Yange vous appendez mutaka les hommes dans la mise batu boye bazo memangai. Mutaka les hommes dans la mise batu boye bazo memangai. Natina rouge ezaka na kati ezomona. Natina rouge ezaka na kati ezomona. Mais maman oh Gabriel a se permettre de vendre dans la télévision attendre ba sexe bana basi. Attendre ba gros mots, abimisa ba sanité et là on naza ko éduquer masto jeunesse. Papa Christian Bosembe talaka ya maman oyo. Saratola TV. Et baba mongo, soko za mongo e bia pasi. Obi poni ya pasi ya Gabi. Lo sako wa pesa ko ozong sakanini. Alors bon amona mwasi donc azobana mona mwasi. Donc ane le quoi ya pas asa mwasi nga mona ke mobilité. Na mona ke mobilité. Asa mwasi. Ah mwasi ya mobilité. Osko ngana ndimi na ya Gabi. Na présenter madame. Ya Gabi na besoin ya mutu musuta meka ki pede na nga par yo. Ah nana besoin ya mutu musuta meka ki pede na nga. A confirmer yango par ya Gabi. Pour mutu ya Gabi otindela nga. Aroya ayoki ba elengi na ya pra ki ya Gabi na nga yango bien te. To ya Gabi. Il faut ya Gabi. Il faut ya. Saratola TV. Na vert, na mauve, na rouge. D'ailleurs, on dit mais quand Nandimi est bongo par défi. Ya Gabi. Nandimi na APD. Mais pour yo si go confirmer que na APD ti na yondeka na tie na défi. Il faut que moi stangata une semaine. Bande ko limbisama. Saratola TV. Ya Gabi. Tu dois comprendre que tu as affaire avec une tête bien faite. Je ne peux pas passer à la télé pour t'insulter. À aucun journaliste pour n'appeler ça. Reliez-moi l'information ou vidéo ici quand on a fan au finga Gabi. Saratola TV. C'est une dame sur ton monde qui est mobile. Eh, asa mwasi. A mobilité. OK. Yo mona ke mobile. Non, na mona ke sexe moko nanga. Biso totona mabolo. Eh? Asa mobilité. Ce pour l'ingo ta différence kende meka ta lekechu. Ah o meki ata mura aepo yo po mekanga po bango bada ba pede bandima sko yo lobinga na pede nga na wangani do yaka sko ya ko meka penga ya Gabi na bisi yo o sela nga dépense moko gaye awona na posa ba voyage. Saratola TV. Oui ba comédien ebele babanga ya Gabi. babanga ke po finga. Je fais partie ya bato o lelo ba mettre ya Gabi coincé. Pour sa vrai comportement ya Gabi lelo na télévision. Elle est prête à tout pour na $50. Congo ofandi na Kinshasa to pe na Brazzaville tika na yebisa bino ke sango ya malamu mpona bino eye bino bato bozalaki kolela na baservice lokola expédition ya bakoli par avion bato kouta Chine mpona kokota na RDC to pe na Congo Brazzaville. Agence ISA logistique multiservice baye kofacilite bino tâche mpona baservice lokola chargement paie de douanement et conteneur pour topé groupage assistance commande achat na Chine topé kosomba biloko na Alibaba bazali pe na baservice ya règlement et paiement ba facture ya mbongo ya ba fournisseur na bino oyo bazali bongo na Chine bokanisi esili bazalaka pe suivi pe contrôle ya qualité ya ba produit topé ya biloko oyo bosombi na Chine. Otuninga adresse soki olingi okutana na bandeko ya agence ISA logistique multiservice baza na bango esika ya kobunga te soki kaka
okomi na numéro 72 86 avenue Flambeau na commune ya Gombe côté ya gare centrale oza mobimba référence hôpital HJ to pe okoki kobenga bango na ba numéro ezali affiché elongo na bandeko ya agence logistique multiservice meilleur service fiable, efficace, rapide et surtout na prix abordable qui dit mieux. Hey, Keyo. Confort et proximité du service. Véhicule neuf, tarifs accessibles pour tous. Majabou Cab, votre solution pour vos déplacements. Majabou Cab, à l'heure, à la journée, réservation aéroport. Majabou Cab, votre solution pour location des véhicules. Majabou Cab, 085 435 0000. Majabou Cab, location disponible via application Android et iOS. Majabou Cab, l'univers du confort. Saratola TV, la chaîne qui assure, Gabriel na kombo ya Gabi, Mama Tumba Tumba, akomi kosala soni ya ba artiste comédien nyonso. Trop c'est trop. Ya Gabi, zwana okiti. Ofandaka place oza. Poto longwa place oza na démarche olora mwana sumbi atondisi nye na Pampers, Tioko Makawa na lingi arche wana te. Vandaka kuna zwa kiti ya respect kiboya ya to pesio vandela na musika. Papa na biso Christian Bosembe. Apparemment talaki kaya TikTok. Mozo tala pe kaya ba comédien te po ba comédien ba koma na double fonction. Ba koma ba chroniqueur comédien. Mama on a kombo a Gabriel. Akoya kotanga ba gros mot na kati ya ba émission na ye. Mama on a kombo a Gabriel azako prétendre kozala artiste ya munene ya mboka na biso. Mama oyo Gabriel aza lokola éducatrice ya masse azana ba fanatique ebele batala kaena bana na mikolo na génération na jeunesse. Mais maman oh Gabriel a se permettre à vendre na télévision atanga ba sexe bana basi atanga ba gros mots abimisaka ben sanité et loroni naza ko éduquer masto jeunesse. Papa Christian Bosembe talaka ya mama oyo. Maman na biso Colonel Mimi na tiki yo na France na mte soko zongi déjà ki sasa. Colonel Mimi yo veya kama kasi sur éducation ya jeunesse. Colonel Mimi talela biso ka ya Gabriel. Est-ce que beaucoup interpellé moi si ote to pekisi ya ko sara ba bordir te ko au chrétien finga batute. Mais moi sur a comité ko exposer sexe à ba maman na réseaux sociaux. Gabi to ti côté net nga na ti côté. Parce que ngamo na fan nao na talako. Tam souta na talako na batu. Ba mama au place bazana banda kuna bango ba fan na yo baleksa émission Gabriel T. Tango ba mama na bataka théâtre Gabriel, tango ba mama na bataka émission Gabriel, je pense que ba rana ba na ba cuisine, ba rana ba na ba osakana, ba sa entouré na batu. Et là on y nous communiquer na jeunesse à lelo Gabriel. Gabriel en tout cas zwa kiti. En tout cas, yo moko lelo kozwa kiti émission spéciale à Gabriel. Gabriel to décortiquer yo lelo. En tout cas ba konzambo ka fo ba chao misu. Colonel Mimi, ngamo na otinde lo lien. Il faut interpeller Gabriel. Biso to abasi. Mibali ne ba finga biso ba sexe ba mama na yo mais moi si ako finga moninga ne moi si maka akoloba makamba ba sexe te ngana ko loba makamba ba sexe te pona moi si. Bosala ndeli to bovanda o finga moninga no mwasi nduta mais na famille na wana bato ba ndute kati bango na famille na o yo moko to msupoza nango na nzoto mama bota waza nango. Colonel Mimi talela biso likambo. Papa na biso Christian Bosembe talela biso likambo jeunesse ezokufa. Na sepelika po ya Gabi Olobi obela sous tension te. Et là musu na sepeli nango makasi. Ya Gabi Olobi yo moko ya ko tuta ba bordir na yo. Et là on na sepeli nango sous makasi ya Gabi moyo funde atin parce que traiter moi na mobala batu parents responsables na moi si ana bana au commissaire PD.
ya Gabi en tout cas ba no bo sa émission so ibana na yo ba o préféré ba koko na yo bano bango ba boti na basi na bango ba mona mama bokilo avandi na télévision akoloba ben sanité ba ya ba sa émission. Sommaire du jour. Accueil le 6 juillet. LCDC Arena le 13 juillet de l'artiste Fally Ipupa. Ngolé nyonso ba meloma na bonne musique. To somba ba billet, to soutenir artiste Fally Ipupa. Adidas Arena de Ferregola le 20 au 21 avril. Jour J-2 si je ne me trompe pas. Bana mboka ba congolais. Tous à la wana pour soutenir l'artiste Ferregola. Casino de Paris le 31 août avec Fabregas, Maestro, Fabro, l'homme de Rebondele. En tout cas, bah mélomane à bonne musique, bah villageois pour soutenir artiste Fabregas, Maestro na Casino de Paris. Zénith de Paris de pasteur Michael Kalambai. Oh ngamoro na assuré bino na Ruzalawana. Sombara déjà babillé na biso parce que banzembo somo ya kafa robeta makuna et surtout yozala pona loku mwanzambe tozala wana. Conférence Forum panafricaine de femmes entrepreneurs qui aura lieu le 23 au 24 mai en Bruxelles, organisée par la fondation Neema de madame Ketia Olangi. Alors je vous invite tous ba femmes entrepreneurs oyebi otekaka oyebi ke obalolaka o transformaka ozwara bike de transformant on a fufu ozwara masango transformant on a semoule otekaka ba café nyonso oyo sala koza ko entreprendre ba mèche bilamba. Profitez na foire Forum panafricaine oyo ba femmes entrepreneurs à Bruxelles ba stand pesa à vendre ou exposer marchandises na yo au côté ka. Et puis ce qui est très important kuna tokendara kokutana na ba partenaire tout ça ba relation ya business kuna tokendara ko bakisa moi un plus na misala o tozo sala ya entrepreneuriat. Alors salon l'oiseau d'or, salon de coiffure oeza kongengisanga matin midi soir bande konangeza nesika obunga te na saut de mouton wana saut de mouton ya 109 juste na gauche omona basali ba galerie sika ebele place wana et bomona salon l'oiseau d'or et kangamina elo mo batu balia mingi adasa mutalia rango un 14 elo mo adasa lia mingi we kombo nango kimimbo e oyagara bateau bobungi bobengi nga na rediriger bino. Alors retraite de prière de femmes pleureuses en Afrique du Sud le 18 au 20 avril 2024. Tozala wana ba mama sifemsi, tozala wana ba femme pleureuse, tozala wana ba combattant na ba combattante. Alors RM Laig mafuta kitoko ya Gabi mafuta fo pakola yango elongolo ba vert, elongolo ba rouge, elongolo ba kentos, elongolo moustache. RM Laig mafuta moko yango nde osala loposo nanga mikolo na recommander bino yango un grand merci. Na bandeko nyonso oyo bo soutenaka nga oyo bolinganga ba meilleurs fans du monde batu nyonso oyo bolandaka Sarato la télévision na Top Max officiel bo continuer ko s'abonner massivement li paté na biso elinge banda ici e bandi noko ya mstampesio Mbote, merci beaucoup pour la confiance, la fidélité, la attention. En tout cas, merci beaucoup. Maman Nyonso, papa Nyonso, en tout cas, merci, merci. Je m'appelle la bino et belé, benganga, mais oh, pas de benganga, qu'est-ce qui se passe dans la toile? Mais là, je m'appelle Abatebele. J'ai compris comment vous avez vraiment attentionné sur moi. Merci Nabino Boza Ebele. Merci beaucoup à maître Venanga 4 et puis Yakala, ancien drummer, il y a Zaiko, Boubès, Ngoma, Venanga Boubès, Ngoma, 7 fois Ngambe, c'est-à-dire Vomier, Yeke Goliath. Merci beaucoup, je te salue. Mon bel abattement, maman, dit, je te salue. En tout cas, merci beaucoup, maman Zozo, papa Noéma Vakala, je te salue. Maman Mitadine, la Pession Mbote, Pession Mbote, pas maman Lili, mère double. En tout cas, maman Claudine Bokato, la Mbote Nayo, maman José Loussadissou, merci beaucoup. La maman Chéra, moi aussi, je te salue. Merci encore une fois à une dame
Oyo alingina boire été mais je te sali en tout cas yo mo yebi pour ani no lingana boire te madame Katez Aurélie Mafuka na raisonner au lelo na bibola mo leki bela kenda wapi Aurélie Mafuka je te sali à papa diamant je te sali docteur Emily je te sali depuis Akram Nangaliema je te sali en tout cas azar batara baba émission na biso abi yebisa mama Sarah docteur Emily aoye bamba moko je te sali docteur Emily. Maman Emily c'est Maïnga moi c'est Nzambe orphelinat docteur Emily oyanga ah bon ouais yo la pesio mbote docteur maman Emily c'est Maïnga la pesio pe mbote maman Albertine Diasonama maman Chantal Koupa je te sali maman Gisèle Choka capacité à corpulence Ifanda depuis na soir de Lusamba na chips je te sali merci beaucoup d'avoir dit qu'on va belé ba bordir bon ngane na lo baboué et puis si je suis mbote je sais bien c'est la mère mère na nzela be pas ozali mbote na yo mais je suis à kati biso boé tant on va demander zoya parce que ba balinga biloko yo place yo zakuna bazali mais je suis à kati biso boé pour mes até toko kato pe boé na Dubaï c'est là ngali na lo baboué bandeko bolimbisanga je me suis rendu compte juste Nanzela où on tambola non plus sa voiture na 180 à l'heure. Alors c'est fait que bande nanga nazanga moko mais juste au droit devant on a au tambola koto ba bordure. Non ben on a besoin maintenant ba bordure parce que et ko ya au risquer na bebi ça va piner tout dans ça la tonneau parce que on tambola 180 à l'heure. Mais qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe exactement? Et le voyez ça la Maïzali juste droit devant, je vis une dame à la personne de Madame Gabrielle, na mounié juste liboso. Non, tant moi na mutuka na vitesse mais mutuka ils ont tant vitesse et puis ya tebi na nzela nga boye po ani. Na lingina mata na bordure. Allez, na moni yebe ake na bordure. Tant ake na bordure, j'étais obligé en tout cas j'ai dit il y a mataka na ba bordure pour na ebandeli non ça là. Allez-y comprendre. Et RM Light. RM Light ezali mafuta oyo eza ko soigner mwana bato mwana mwasi abatu. Mama bande ko bela obiki déjà Rachel Mukuna. RM Light oyo ezali pona bato bana problème ya ba po. Olingo bima mo eza makasi oza na espace Schengen wana Kinshasa okoki ozwa yango opakoli yango nelungi. Au fani peut-être 5 ou 10 minutes avant Obima et bombio ten nyo seza ko bombana ti okozwa moi tango ya so juka savon na yo savon noir au sukoli elongi zongi ndenge zalaki donc ozo bomba kaka crème de beauté pona bateau bana besoin à 15 à la uniforme pe kitoko mafuta oyo crème de beauté solo kitoko eza ba solo ba zeyi wana te o batwa pakolaka bolimbisanga oyo crème na biso ezo jouer rôle moko yango eza pona ba vergeture banduta ezo yango eza uniquement ka pona banduta oyo mama oza na banduta senga okozwa ko sepela awa tozali na ba kentos pipila mukie eswaka makasi yango eza pipila mukie eswaka makasi lo papa nanga madilupe ya sonam yango eswanyaka awa ba kentos et soigner ba kentos et soigner ba cerne et soigner ba moustache et soigner ba coude et soigner ba genou et soigner ba biloko to bengaka na si ba bengaka ngonini et le romo na bosani ba bengaka ngonini on appelle ça cheville cheville mouine menkoso yango ezo sala musala makasi moi pipila mukie bozo mona o eza déjà na espace Schengen ba papa ba maman bona ba problème wana boza na France boza na Belgique boza na Londres boza na Grèce boza na Espagne boza na Suisse bref boza na aux alentours ya France na Paris boza na Metz boza na Bruxelles bozali na nini na comment on appelle ça na ba ville nyonso bozali ti na Luxembourg chez bo bengi kaka to pesi bino numéro boke bo sombi bo saleli Oilo yo ndeza suka na makambu. Oilo yo bozo mona oyo. Ba sekele zawa. Oilo yo.
ndeza na makambo eza kwilo kaka ndeza suka na makambo je suis ibinga nini beurre de karité mais zaki pe bongo te aibi je suis yango ndenga komusala mikolo ngana osala yango mikolo no sukwa na ponwa bongo suko ozibi pe kaboli katikati eloko na ote papa atayo moko wilo ndeza suka na komo banga na tika okoma na insécurité téléphone longola ngo okoma na insécurité savon noir de la gloire savon noir yango wana batache savon noir kuto ko sela ngo sanko parola mafuta yango ngai na osala mikolo ka savon noir na beurre de karité yango moni poso nange ekomi moi lisse ya Gabi zwa kiti yaya ya Gabi nde madame Sarah alobaki awa mwa otambola eza te ongana olingaka ozwa kiti ya Gabi mpona bamoustache asali moustache makasi namoni moustache ebimi ebele zwa oyo epuis en dehors ya moustache aka na bavere an mpona bavere kaka serum oyo kaka serum mpona bavere oyo ezalaka bato awa na awa kaka serum mpona moustache serum cerne bablo mo esalaka awa esali bamisisa vere na batampo serum kaka okoni okoma te yaka bitala eza moyena fungola eza te nanga nalakisa o na crème alongi nalakisa yaka bina lakisa pratique ozwa moke po eza so obimi kaka moke boye otie na liboko okomi ozwa ya Gabi ya Gabi nde moto naza awa na ya Gabi opakola maboye mpona baserne otie awa boye na tampo nyonso place o nyonso otie mpe awa ya Gabi osuki wana te oyeba awa ya Gabi osuki wana te oyeti ba awa ya Gabi osuki wana te ozwi lisusu oyeba awa il faut zwa moi temps il faut zwa moi temps ya Gabi zwa moi temps awa bona maboko ya Gabi soko sisi wana awa yindi makasi tango zo silisa ya Gabi ya Gabi ya Gabi mama tu en émission tembe que kimia ouais kimia zaki il faut te yemo ga lobby il faut na créer scandale to sali paté il faut na créer scandale nde na lobaka ngambo ko ina moma bien et quoi pe na moma bien ya Gabi matière ezaki na ngote oyo pesi biso matière noko yams mama toza ba comédien belé to kokotanga bango nyonso te na nombre bango baza si mais est-ce que na ba souvenir na yo so mona comédienne moko to comédien moko aleki na télévision a roloba ba gros mots a otanga ba sexe na réseaux sociaux na émission to na tournage to na télévision kaka Mama Sarah mon temps où l'obana on réfléchit on a moni comédien ti lelo juste na tongo tanto solo nao j'ai l'habitude ya tongo sona la muki na sambeli après ko sambela biso benga ona ki mongo ko saka na osaka mokako swa na zo rasko garçon nga au mwana nazo saka et ça dit na osakela et na opese mokako ba bonne chance quand on a silisi ya le binanga amen na bise na bi je sors pour aller au travail. Demain ou après-demain, peut-être tu vas tomber sur mes émissions. Peut-être tes amis à l'école vont te demander ton papa travaille où. Tu diras ceci à tes enfants. Mon papa travaille sur l'Internet et il travaillait mieux sur l'Internet. Parce que je ne m'irai pas demain ou après-demain, banananga, tout va kokonanga, va marcher dans la trace nanga sur les amabés. Si, si. Oui, influence ya papa. Ce qui a zate et jouera sur moi. Sur moi, non, oui. Les lots, papa au aux alaté, mais ce qui moi accueilli peut-être na combo kaka ya papa. Et pas baninga to bandeko ba ibaki pe papa. Ndo ko singo goka
Ah, comment embaucher placement pour papa na bango banda au sala kuna to papa na bango ayebana kana nani oyo. L'histoire continue. Bemba Saolona, aujourd'hui nous avons Jean-Pierre Bemba Gombo. Surtout l'année influence au monde, il y a papa et joué tié pas ya bana. Bemba Gombo s'il fait de son mieux de laisser l'influence à ses enfants. Ça dit Maramboto Sala, ils ont un rôle monene ko jouer na influence ya bana na biso, ya ba koko na biso, ya ba kokolo de génération à génération. C'est ça. Famille Bombenga, famille wana. Papa wana autokufa il y a pas trop longtemps. Mais na yoki solo il y a famille wana, ça dit kombo Bombenga wana eza kombo uti kala. Ça continue de génération à génération. Aujourd'hui, nous avons des Bombenga Bossa dans la politique. Aujourd'hui, tu as un Kabila, Jean-Pierre Bemba Bossa, Bemba Saolona. Parce que Azaki na lignée au Yatikaki. Naoki passe y a fait. C'est qui cet artiste et comédien qui s'est permis à aller dans la TV pour tenir des propos indécents vis-à-vis à mœurs, vis-à-vis à communauté congolaise, vis-à-vis il y a Bissoumokunan, il y a personne. Pour revenir à la question là-haut, il n'y a aucun ou aucune artiste et comédien. Évidemment que tout le monde tout le monde. Mais on ne peut pas parler de ça à la télé parce que ça ne va pas arranger ni honorer notre personnalité ou notre dignité. Oui. Par conséquent, parce qu'on a déjà mature, mais peut-être là où on a des camarades, je sais qu'il y a des bêtises parce que toi même s'il y a une femme devant nous, moi si un camarade n'a bisoté, on lui doit beaucoup de respect. On ne peut pas que tu vas na tadina na demeure na mundio ba tout tenu ba propos mo o tebi non et go les ende on a besoin moi si parce que oh ozala ndi quoi moi si a muninga na biso collègue na biso musala mais azana ba respect au place to PC le roi maman tu vas na sara to ko maman parce que azana ba respect au PC le roi maman mais entre nous nga tadi mundio parce que tu vas dire des fois ça nous arrive ya ça ba délé on a biso ko sola de tout sauf rien mais na télévision je ne peux pas. Je ne peux pas. Et ça, bateau, mon arabiso, l'arabiso, na anglais, musuba, arabiso, na éducation, mususu. Mon arabiso, na réflexion, mususu. Alors, bango pe batana batala arabiso, ba pe na ba délire na bango na ba immaturité na bango. Il y a un moment même moi na mbali bango na rata ndako. Ba ça makam na bango na immaturité na bango. Mais bon, on a besoin biso tout monde en parce que tout devoir bango ba respect. Ba respect, oui. Bango pe ba devoir biso ba respect. Par conséquent, Tokyo est la TV, tu as dit. Tango moto a commis un niveau à trébicher, na étape au serre a commis, je me pose beaucoup de questions. En tout cas, Maman Sarah. Non, en fait, le problème n'a pas été parce que tu analyseras sur les éléments bruts, en fait. Les éléments bruts, il y a un analysé sur Yango. Saviez-vous qu'aujourd'hui, il y a un artiste, il y a une artiste comédienne, s'il faut le dire, étoile congolaise, qui fait la honte de notre culture? Il y a une artiste comédienne qui fait la honte de femmes congolaises. Savez-vous qu'il y a une femme qui détruit la jeunesse? Mœurs ya Congo le loezo kufa. Elle contribue. Saviez-vous? Et Congolaises akoya akozonga na vidéo ya sœur na biso. So taliba commentaire au romona tolingi yo mingi. Ya Gabi na biso. Mama Tumba na biso. Je suis venu en tout cas. Ya Gabi, tu dois comprendre que tu as affaire avec une tête bien faite. Je ne peux pas passer à la télé pour t'insulter. À notre camp, on a respect, on a fait ça. Reliez-moi l'information ou vidéo ici quand on a fait au finga Gabi. Afinga ba parents des mères car des mères afingi. Je na lobby Gabi somba mafuta opakula. Po elongo la moustache. Po elongo la moustache. Eza mafinga te. Eza lifingi place nini parce que c'est vrai que moustache ezali. Ezali. So lobby nanga yams somba produit oyo po otela
olongwa mwindu. C'est vrai? C'est vrai, naza mwindu. C'est maintenant à moi de choisir est-ce qu'il faut na somba, toi il faut na somba te. Mais ce qui koloba yam se somba mafuta okoma pembe po oza mwindu. Sans ba ki sa langage mususu, ils ont mabete. Ils ont insulte place ni. Na éviter place nini onga na leki na TV. En tout cas ba ndeko so bo na ngobo edenga parce que na koza mutu. Na mutu na kobo sana. Bo katela nga bo tindela nga isika nga na leka na TV pour na finga ya Gabi. Et ate. Je lui dois beaucoup de respect dans sa émission au na lobby. Na pesa que respect car aloko akulu touté, mais na pesa que respect au na monara nene boté ya pesa nga ezala réciproque en tout cas isalanga bien. Respect au yo Gaïtan zalaka na ngwa verba yaya to bandeko. Personnellement na yebi Gaïtan te, mais respect on a monara ya zalaka na ngwa verba ndeko. Yango na pesa sur respect. Mais cela ne veut pas dire que ce qui sert à trébucher qui na théâtre, to na analyse ba sortie médiatique na ya na recadrer les insultes tout mais wapinde ici qui est place insulte. Ya Gabin. Le grand problème non koyam c'est ça que Gabriel a sa l'émission nae. À tenir bas propos mutako sepela na wazate. Si. Et tu as qui quoi analyser sur yango. Na éviter bato babosa na ramo mbango. Est-ce que tu cause ba audio wana wa liboso? Wa ba audio ya sola na mundir ba. Te ba audio ya mundir ba kutu na nte. Ba émission autostala ya récemment. Rouge et tout. Le problème est une émission wana. Si. Tant total que émission wana le quoi ba parents. Le quoi ba grande personne ba analyste neto analysera ba sija ba tout sans que to kota na banda kuna bino mo bo pesi biso to analyser kango brut ndenge to zwa kango et apparemment na ngamba Gabriel les aki muke les aki na moni a sali droit de réponse si si ça to yo rappel droit de réponse to yo ka droit de réponse to yo kana wa liboso ba mama bolimbisa nga parce que ba mama ba lobi que biso makambo Gabriel nde to chaka ngozo sala mwa mato ipasse il faut boyoka ça l'état à intervenir to lembi oloba il faut boyoka pepo sana biso eza boyoka bo soki pe nini ba zela pe to utiliser mais bazazaki mo bala Thérèse a sauté a komi yangai nini oya yo sakanaka na kisasa yo kutinga boto ngalo bato ba sekele na wana bango ba sengwa babi misa ba sekele yele ngakutu bakoya komema nga bazudi ko moko ba panzi ko to bazudi ko ba panzi ko to memi ande mutakala mukona ko bimisa yange ko zapande mutakala zo mona na miso ba ko ba komema ngai na tina rouge ezaka na kati zo mona Natina rouge dans la kati et monana. Avançons. Il y a 3 semaines. Hein? Vidéo est cotée depuis le 15 mars à 13h. Donc ce n'est pas la première fois hein, parce que depuis le 25 mars. Vidéo Oyo, il y a Gabriel Marambo, il y a le 25 mars, l'autre, il y a le 18, hein? Le 18 avril. Donc il s'allie même pas un mois, ça fait 3 semaines. 3 semaines, caca. Voilà, vidéo à Liboso. Suite au quoi avancer pour nous dans la Marambo. Alors, pour la vidéo, tout ça qui analyse, on a besoin de balai. Mais retour, il y a Gabriel, apparemment, à quoi il supporter analyse dans bisoté. Et Batubayo, pour tant que l'aborder les autres tout à main, pour comprendre que tout à main avec cause. Boyoka, binomoko. C'est un balançango.
Bon, c'est la famille. Nous t'avons c'est la zaten. Et puis, quand tu l'enseignes, na régie, tu la bisouang. Tu peux analyser na audio. Tu la bisouang. Saratola TV. Babimisa, ngape nazo oya bango. Haha. Yele. Ngakutu bakoya komemanga bazudi ko moko ba panzi koto, bazudi ko moko ba panzi koto, memi ande mutakala. Mukona ko bimisa. Yange ko zapande mutakala ezo mona na miso abatu boye bazo memangai. Mutakala ezo mona na miso abatu boye bazo memangai. Natina rouge ezaka na kati ezo mona. Natina rouge ezaka na kati ezo mona. Je connais pas. Comme je connais pas de nakondi makitoko à l'aise. Ya solo wana. Ngana lokwa bango te bazo siba na bazo pupola ngate. Ngana lokwa bango te bazo siba na bazo pupola ngate ngana kondima. Saratola TV. Vous comprenez? Pour ngana zana yo bien. Comment batno bako ba lo finga ranga? OK. Ozo monate? Oui, tu comprends déjà. Oh. Ozo mona. Malamu to panzana. To panzana. Yo zana mama na bango bien, mais bango tongo midi poko. Malamu to panzana biso nyonso. OK. Na ba mama, nani ni malamu to panzana. Parce que tu peux continuer na hypocrisie. Ke ba finga ranga yo saka samblo ko sana loko zo monate. Na likambo da ben mutuna makolote. Soki mutasali na impolitesse na ye, nga il faut na ko défendre na connecter. Voilà. Est-ce que problème non est? Allez loko, est-ce que eza loko finga nga? Est-ce que bango ba yebi ko finga oyo mutabandaka ngo biza anima kwakala. Anima kwakala a simio une semaine. Na kufate na sala Christe. Na ko kufa na yams. Sia, moi mobile ko PD. Alors bon mona mwasi donc azo bana mona mwasi. Donc ane ko ya pas aza mwasi nga mona ke mobilité. Na mona ke mobilité. Aza mwasi. Ah mwasi a mobilité. O se ndem se to mona ke mobilité. Eh, aza mwasi. A mobilité. OK. Yo mona ke mobile. Non, nga mona ke sexe moko nanga biso to na mabolo. Aza mobilité. Otuti. A mobilité. Maman balo ba yango ya gabit. Aza mobilité. Ah, mobilité? Mais Azam. Bidon mona ke mobile. Oui. Ah, mobilité? Tu veux dire ça la comme moi. Ba masoko la bango comme ko tangisa ba mai comme yo sala ka ba rayon solaire. Elle est tuti. Tuti. E bosso no azona se makulu na bango azo zinga bango. Azo zinga. Saratola TV. Donc voilà, tout la nana régie, bisobe après permettre bisoto analyser pour cause même sous voie triquée cause à payer à gabité. Et on a payé à gabité. Et puis à tien on y a somi balé et on a sali bien. À tien wa liboso à tien wa lelo. Pour éviter que ya gabi alobaki. Alobaki on te za fantôme ba triquer voix. To kas cause na zong sangunyo sona sima. Vous comprenez? Pour ngana zana yo bien. Comment batno ba ko ba lo finga ranga? OK. Oui, tu comprends déjà. Est-ce que ya Gabi atana mafinga moko yo so finga yi? D'abord ya Gabi ada parmi bateau ba révoltangai. Personnellement, na comment on défendre lui. OK. Ya Gabi, je l'ai dit à haute voix. Ya Gabi no finga, moi na comment on défendre Belleville, il y a pas trop longtemps. Local artiste et comédien na tika théâtre na ça ba émission nga. Moi je présentais plus des émissions à la musique. Na je présentais plus des émissions à musique. Parmi bateau ba motiver ngai na défendre dame Oyo Belleville, c'est ya Gabi. Je suis une fois resté à la maison au monde ya Gabi. Oui et là au monde biso mama Sarah na fungo la famille lo bien va to ke na analyse wana. Oui ba comédien ebelé babanga ya Gabi. Je fais partie à bateau au Lelo, ba mettre ya Gabi coincé. Ya Gabi aujourd'hui, elle se sent coincée na coin ya mire. Ba comédie belé ba tchana mutu na bango. Que ya Gabi mutu na ya Gabriel Zalaka bonga ki pa mama. Bo ki para aider. Gabriel ta ba comédie ba comment tina niveau ko Gabriel age ki bo ki pété. Gabriel am ko la mama top. Jamais. Aoya a créé scandale. Et puis, il a créé un scandale. Il a yebi ya baninga na ba comédie. Misu c'est vrai.
ayebi ke masolo yo eza vrai nazana maman top nazana maman top asala boy mais na c'est à sentiment à $50 ba opesa ye elle débarque à la télé apesi matière ou créer scandale na koma muninga tango ba obenga ye omona aoseka ngabe na comprendre tene na lobi bongo ba comédie ce qu'on a monté na bomba tchage ah Gabriel ya ndenge na ye to ki paré li souté oh et elle roi montali bomate montal normal mais aol nga profiter avant de salara ki li boma na miso bato ne Gabriel ah no ça ba bêtise bato ce ko ba comprendre ah ye to occupé te mutu na ye et ça la bien ti oh mutu na ye ça la bien bato ce ko faut pas comprendre que mutu ya Gabi et ça la bien parce que na minito yo be mission oyo na sali kutu na absence na yo na émission na sala na yo et tout qui ya Gabi ti na niveau to dévoiler ye que mutu et ça la bien masala makamuna nko je suis parmi Batou Oba coincé ya Gabi na coin ya mire pour te bimisa vrai comportement ya Gabi lelo na télévision. Comprenez que ya Gabi elle est prête à tout pour na $50. $50 à Pamba. Pour na $50 on va payer ça ya Gabi na émission. Star, on star au trébiché comme commissionnaire au trébiché sous son. Ah combien commissionnaire? Oh, commissionnaire Nana Takaza, ouais. Je salue madame Nana Takaza d'ailleurs. Commissionnaire ni makasi ngaba ya ba futa mbonga sa publicité normale point barre. OK. Asuka na ngona zwa ona kokaye kozwa. Mais star le rôle aye na tala ye na TV a trebicha tia comme commissionnaire akoma ka rouge likola moto na ba client que la ça. Eh pour na $20 na sa moyo na mata moto. Ti menkaro non kinda. Oui, maman Sarah. Et puis moi c'est en plus. Ngai na bandi ko lobela madame Bellevue je crois na sali na kosa là-bas 10 mois. Si je m'abuse pas. 10 mois pe ko kinonte hein. T'es kokité. 10 mois na kokité. Ya Gabi a bandi au finga Bellevue directement ou indirectement. Kala. Mais Bellevue a kabela ke ka mbongo parce que ebi kazani de konanga. Ya Gabi bandi au finga Bellevue, ngana bandi au défendre Bellevue, ça fait même pas 10 mois. Depuis de défendre Bellevue. Ça fait même pas 10 mois. Je crois que c'était juillet, août. Hein? Ouais, juillet, août. Juillet, août. On a défendre. Et puis parmi les bateaux motivants à défendre Bellevue, il y a Gabi fait partie. Comment moi si y a bateau Oyo, à Osala Bino Bolambo, fait des comptes Bino Bo Futarika monnaie de singe. Pour la nini yé bo finga yé mais yé azoya continuer à kozala na Bino Malamu. Au bon de la nini pas nabino. Par contre, il y a un kabela bino. Bolingo ou va ne connaît pas au pesaye et les qui ont au pesaye. Bellevue na batu e beli balinga kai. Soko babia gabi ko linga ngate e longoli na via Bellevue. Et l'autre côté. Soko lobi batu ya Bellevue ba ofinga ngai. Soko lobi batu ya Bellevue ba ofinga nga après ngai na sola na bino. C'est faux. Ya gabi ba nyo finga Bellevue avant ngana ya pemi na Bellevue. Avant des meraya, avant Batunion Sobaya. Avant Batunion Sobaya, il y a Gabi déjà banda ko finga Bellevue. Ouais. Pour ni nazoli ngako sabatuke azo finga Bellevue pour bato Bellevue ba finga rai. Ngai on a ka ebisa za 4 couleurs na kosatin abimisara na za na 4 couleurs rouge bordeaux et banda et vert abandara vert rouge bordeaux. Rouge bordeaux. Rouge bordeaux, rouge bordeaux. Rouge bordeaux ngai pe na mona une fois. Marron de dans la mona. Marron sko. Eh, le baso a chef fodete, ça on le fodete comme marron. Comment va deni laisse pas comme marron. Ah ouais, ngana marron. Stage à souka cancer, marron. OK. Eh, ya comme marron, des longues bon à souter. Ah. Oui. Ah, na yele ma fouté bon atende. En tout cas, na sola ki na Rachel Mupune, abe longueur Gabi bon à souter alors à deni laisse. C'est Rachel Amala Babi Bali. Pour nga mona soli na yeta on a yozo ba produire ngala pa Gabi. Ah na tine ne photo ya Gabi. Nga ko na tine les photos ya Gabi. Atali. Ah nini ya bilili. On a expliqué. C'est Gabi Rachel. Et loko ba benga nga PD yango. Na c'est Gabi Rachel. Nga na pona na batpe ya bakaya ba po ya ba Gabi baza ba client penza ya bakaya ba ouais ba bengi yo atini photo parce que ça a toujours traitement avec photo photo oeza sans filtre à partir à wana madame Rachel Otala ba ke belé bato awa maboko ba awa misapi et tout ouais nga bisenga ah
na olinga pena offrir ana nga ikanga Gabriel Gabriel na proposer que Gabriel na Denis Lesi abila nga bi omoni bato na mi balo tangi et ana produit mon côté et bon ça pour son bango ba comme na stage à suka oh là là soit ba bete la kaki obi ko bete la kaki c'est-à-dire abi a de expliquer nga ce qu'on produit abi moni produit bato ba comme na stage à suka ndeni balinga ko inda te oh soka ndima ka bete la kaki inda na nyonso akokotika na poso noir moni tampon na soko komi noir tampon eza noir sangana tana poso et banate bango soko ba moni tampon akomo tampon komo beta ya forcer li sous choko donc Gabriel na Denis Lesi mutako sabino te na cosmétique moko te isbongisa ba poso na bango sili ba komi na stage asuka na donc soki Rachel Mukuna pour Rachel Mukuna nde stage asuka so ya lobi de donc ce boké ba bato nyonso ba simba ba tena bino ba kokite boye pa Rachel boza solution so ka Rachel lobi ko simba te la pongi et puis pour mona ke ba komi na stage asuka poso nzoto elembaka OK et komi debede otaka maboko ya Gabi si na remarka pete comment pete na mona ki na matanga to mona ki na kuta na ki na na matanga atali nga bi na tele na bi oh seconde na oyiba e lembi donc pour na kuta na matanga ya Jani Nathalie anoya na Maxi ce qu'on Nathalie Maxi na oh Maxi bonowe mo sero azana ndi na oyiba sero ndi ngamo na lobi bongo na mnoka sero ndi na oyiba mutaza pembe na ngabi kasi ya Gabel Sports nabi oh Nathalie mutana yo boyebi Gabel Sports so ra che poudre ba l'exaque ce ko poudre loi et mesure formol ya Gavi ngai naza parmi bat oyo motiva pour nous défendre belle vie il faut oyeba parmi bateau bazala motivé et pas na yo moko personnellement pour nous défendre belle vie ngai tanga ya finga ngata on expliquer ka 4 couleurs na tanga ya ko finga ngata tout na so ezara sija belle vie ezara sija belle vie pishanga OK yaka sija pesa ya peshanga obi ya Gabi ka benganga atoka ma chérie atoka avion kwenda vutuka Europe Amérique. OK je suis désolé à ça l'effort à soigner comportement na et puis ba produit anane senga ola la mbeto bien badra bien moi malili donc ils a moi passer pour na Yagabe il faut azong sa conscience mon Yagabe il faut que nini nana ni batumo na tara na TikTok bazara mingi na Côte d'Ivoire bango pe ayam se banguru tara poso ba pakolo produit na bango de bisio poso mona bela bazongulu na tindelo video bangulu do ya bangulu tasko na nzoto neti na ba menkoso so wana problème makolo mais ne longi ya petelita mape na ndenge ya Gabi pa komi pete bongo tamia koma ni pasa na e simbati andi makabo kokana na kule mais ko zonga ko azonga azala mundu neti nga ezale ne longi karate parce que nzoto mobimba ko mundu ko kama ko fanta tout ce qui est à place ça déjà à risquer déjà et conséquences des bêtises qu'est-ce qu'on va faire avec Yagabi donc atiko ko tsara batu ke batu a belle vie muta belle vie azali muta belle vie azali ngai na défendre belle vie parce que Yagabi a no finga belle vie obi que Yagabi a finga xil pechanga yaonga na ya nga na défendre xil pechanga pour Yagabi a finga xil pechanga nga ka oui est-ce na zali muta et puis ngai na yebi omoni pechanga hypocrisie te likamba ya Gabi ata moko aokende te pa kenda raté na lelo na lingelaki aokende te pechanga mnala kisarake yote aokende te po ya Gabi afinga yi pechanga okete na pesio mbote pechanga okende te na linga oyebi na linga pechanga mingi parce que pechanga azara pe hypocrite te oyebi to sala liste ngona yote ona kota zigura ayoko ouais abikena nga tout ça benga nga pe na téléphone leki na nga oyebi ke zigura pa ya na yo abi ya na za na makambo ana ya ba PDT ya ba polémique te ya na za marié ya na mwasi ya na bana yimisa ya na ona ba buzo ba wana esenga bi yebisa ya wana comédie wana branche ya comédie wana matière loko ya te akotsanga conférence na vie na biso zigura c'est avié wana na ngo comédie
mais so réseau dérangé pour me ate na épargner yo moni bateau ba na bon moto so yo moni nga na salle émission mo relaiser yo ngana yo mawa benga biso gangeli biso ka bana mike bato ba ebite si na kisara tola na nga na uti na ngo poto menga mawa benga nga gangelanga yo na kokamulo matama oyebaka te kozaleki na nga makamni ozolo bana te po na na suka la seka ya limbisa molimba matière Ngatis go kadilaka. Ngatis go kadilaka. Ayem se gala luka. Tis go kadilaka. Non ki bébé. Tout ça bando kité, on est des humains. Tant ya mawa benginga na fingi. Non. Nga déjà payé ici le changa benga nga une fois. Tant ya mawa benga c'est na gangeli to na saleli sur émission. Non. Tant yo vande au Monique Sarah lobi ba propos mo lezenga basarani. O benga. Tona oloba mamba lokuta te Sarah to lo moni mambo wana nengo oloba ezaki bongo te ezaki boye ba preuve yango wana c'est ça ezaki nde batu ba oloba te estani yo faut les ko ki osala nga miso finganga ya na manque au respect hein au côté vraiment na poto na ba kitola na nga pna ya na manque au respect soko se respecter na o respecter yo nga mutu so benga de na privé ke tola eloko ano sali pona nga na sepete nga senga pardon na yo kela nga ngosonité pardon ya soke les yo to na ko modifier so eza bongo te pianga vraie version na obongi c'est ça na sala ngo nga peshanga benga nga pona Gabriel to vandi boy na plateau je suis témoin na tadi. On a salé les premières émissions à 4 couleurs. Deuxième émission, tu as préparé l'émission, on a dit, péchant en pleine émission. Tout ça, les coupé. Tout la so considérant le quoi ya na yo Tika Gabriel. Yo na tika ra pour ani pas funda rabatu. Na tika ra pour na yo ka péchanga. Est-ce que ya mamba bi espelvi? Ya saelanga nini kombo toka tokati. Na fundi wapi? Nulle part. Na l'élite, ndeni yange l'elisaki. Gabriel. Faut piquer ma chourou. Na réseaux sociaux là, il faut sozana o ba nerf solide. Beza ba nerf solide abi. Tenga na sepeli poza nango. Ya Gabriel lobilo ngabela na sepeli nango parce que moninga ba benga. Et puis ça réponse à émission to sala gitan na bigi ton na biso benga nga mama vero bali sa nga tika komba gabi machin. Alors bien au clair, est-ce que nga kutu ba anima kwa ba finga nga une semaine série ba o finga. Anima kwa la ça on a biso a finga ka. Ya lo ba ka ni kwa la finga e poni atanga pe ba o ba mi de ba finga ete. Nga na finga ate. Finga ebele. Tango ya ngana kana tuna tanga ya ka akize ke bata belvi ba finga ke asa réaliser banani. Gabriel ngaso na fingi yo okokata bilamba na parquet. Na ebo finga et puis maram no fingo ezana yo e ozana ngo. Ezate ke na lokota. Po bango ba finga mamba lokota. Olanda e PD o bimana mama bango. Nani Abina tambola makolo. Ma chou mon frère. Ye to occupé na deuxième émission. Tete ozoye. Non, la saka ke ba finga batu makambu. Ya lokuta. Ya lokuta. Atali likola tali na samone loko finga ten toi a kosolo likambu. Na leti ya ga finga pede. Ya netinga so na bina finga yo ya nanga. Ola la pongite, okola na parquet. Donc yo na okola na parquet ke soit bokangi sara soit na mibuma. OK là il a bango na parquet. Donc muta finga wa zate tango lo bata belvi ba finga nga batu ba finga nga ko sala la illusion wana tepo wana émission monter o na finga na bisa oza 4 couleurs o eza vrai. Wana ba vert citron ba vert caca ba rouge bordeaux wana ngo. So na bino so telemba ye mo atelema ka za ola ksota ina e. Maboko ezo ninga na kabo ezo kwa lo ga nina. Eza ba fingi oten so ba bino mukuse wa mulaite alors ya hamster mande futadi na lo baneta libandi eza insulte te yango mama ça lo ba est-ce que si mudana libandi eza qualification eza insulte na qualifier ya oyo ana 4 couleurs batala epé bien Gabriel so ba longolo pe ba faux de tête au sukolo elongi tant to comment na parquet ce qu'on est l'étape pour le bon il y a finga joni bon piscine. Allez, Gabin, piscine. Il y a Gabin qui na piscine. Il y a ma bisi bakufi. Ah, mi bois qui na piscine. Alnabi ma boua. Biso abi zalana kuna piscine 10 minutes. Tous les piscines. Ba moni, azana na ba blou mzou. Encore 10 minutes na piscine. Alinga babatale. Non. Gabin sont à piscine. 1 heure de ta piscine. Mais gobi mais so mta umena mai ndi sala asko nzoto mai komisko kubuka wana. Ali Gabin sort
ya Gabi Bibi. Allez là-bas, va télémiser kuna. 4 couleurs. OPJ Sambisa Sarana Gabriel. Ça on la Gabi nini? On a 4 couleurs. Na la kisa, na ba ya Gabi Chabo. Vert, ya Gabi Chabo. Rouge bordeaux, ya Gabi. Pas l'état, na kosi na nini. Te to ke bongo. Pas l'état na kosi. Toka toka. Ngabi bon. Gabriel on dira na pour ma classe. Na nenga mabete ya Gabi. Il faut tout bano ça ba recherche. Ce qui est vrai tout ka placer ya Gabi a kolaso punda atanga ti na 6e primaire. Bon. On avait éducation de base ya de première primaire à 6e. Ndo mona wa Brian na yebo koma yebo tanga. Na komi 6e ta na 5e. OK. Donc ajoyo eza de première primaire ti 6e primaire. A Joana nde mutaye barakotanga kokoma na koloba. Ouais. Si qu'on a une vérifier ce qu'il y a Gabi azwa tena fête. Oyebi poani. Poani. Tango muto so ofinga muta toka. Oyebi ke sekisanga te poani. Kotoka 1 et a signe bonne santé. Si. Ndozo transpirer. Ouais. Batukutu bakoma ko imposer batu na poto faut ça la ba marche faut ça biloko il faut tokisa nzoto faut tokaka ouais nzoto so ezo tokate ezo respirer te za mabe makasi yango na batinda batu na ba sport au transpirer tokaka parce que tant mutu ki ebima saka maladie ça m'a rembébé na eswanga te point ni na tala niveau capacité cerveau ya ata 6e primaire il est caté po jamais na ko se tenir debout ya lobake. Taïe kuna tokara. Gabriel a tekara mutokine sur le produit. Nga cha produit te. Mutokine sur le produit ma chérie. Ah ouais, nga sara ba parfum, na sala ba parfum, ba stick ba deo ya solo. Yo tom sufo ba yela ba kabelo menga mona kota ngona sombi. Donc au mona mutu moko na ma finga et la qui ça rappelle niveau cerveau à mutu. Si surtout ma finga. Atoka. Et swanga te. Yebe so bafundi na ngo samba bien ti katokaka bisonyo tout ça ni toka na ye Gabriel atokaka mama na tokaka ba ne batokaka ba koko ne batokaka ba makango ne batokaka est-ce que ko bana mutatokaka toka toujours na vidéo toujours na vidéo donc zomo na kake mutu ana posa problème aloba de mère afinga e a finga ba parents de mère qui ba éduquer de mère ta finga ba parents ya de mère mais na munoko na de mère afinga de mère asenga émission ti lelo Eyate. Bakata ta ba parti. Eyate. Ngana onde to lobaka bakata ba parti to finga mama ni mama tilelo. Eyate. Ezate. Eyate. Mais au moins courage ya lobana batuke bana wana ba finga anga bato belvi ba finga anga oh yo sali awa siko Gabriel to benga ngoni. Bata belvi mbatindi ya lobaba de bêtises wana zo lobana télévision. OK. Tant qu'il y a le bébé bêtise, on a Bata Bellevue, 3 semaines passées, depuis le 25 mars. Bata Bellevue, même ça qui est salé, mais ça pour la bêtise aux autres. Ozomonate? Oui, tu comprends déjà. Oh, Ozomona. Eh, madame, to panzana. To panzana. Yo zana mama na bango bien, mais bango tongo midi pour comme. Madame to panzana biso nyonso. OK. Na ba mama, nani ni madame to panzana. Parce que tu peux continuer l'hypocrisie. Tu vas finir à yo saka samlo ko sana loko zo monate. Na likamo de be mutuna makolote. Soki mutasali na yake impolitesse na ye, nga il faut na ko défendre na chroniquer. Bakati place wana comprendre. Ananga loba soki mutu alobi makambo na ye na TV, nga il faut na ko défendre ye. C'est-à-dire alinga loba nini? Alinga loba au moniteur on a biso si là en fait natation na biso onati au moniteur mona ya diki tambala abimi basali ba sortie médiatique na bango ye loko la télémelaka mwana ya mama top dada top a edika mwana e bien te ndenge tolobaki loba pe na dati ki asali mabe yo manquer mama na respect na télévision nde azongi wana pa loba soki mutu asebe émission na ye nga fona défendre bango bakati yango pa loba imabe yango bakati point oyoki kolobela dada pona dada ezali pour mute mais pona dati ba comprendre que la défense na bango bakati émission continue voilà. Est-ce que problème non est est-ce que ezali loko finganga est-ce que bango ba yebi ko finga oyo mutabandaka ngo biza anima kwakala Anima kwa kula simio une semaine na kufa te na sala triste na ko kufa na yams
sia moi mobali quoi pédé ale bona mona mwasi donc azo bana mona mwasi donc ane quoi ya pas aza mwasi nga mona mobilité na mona mobilité ah mwasi a mobilité on sait même si tout le monde est mobilité aza mwasi a mobilité confirmation ya Gabi ngana mongo na mongo abwende lelo to ana chwapa ndelo wa province pour chwapa ezaki le wa district na dans un état d'Équateur siko toi na befale bwende bokala donc na kitaka mati so na kiti na bwende na chwapa il faut na kita isusu ti na mata isusu après peu 17 km pour na koma na bokala na mongo et pas ba mongo za passion mon apedi et pas ba mongo so za mongo e bia passion bi poni a passion ya Gabi lo sako ba pesa ko ozongisa kanini lo sako ba pesa ko ya Gabi tango ozongisa kanini po yo fo ba lo sako wa sansa ko ba ngo za mongo so ki ba pesio lo sako mongo arandumba ta sepe sakande nzoto ba mongo nyoso mona kana paka juma ba bandumba te ba sepeli sakande nzoto wa lo sako bino bozongisa yo mwana da mongo ya pede agate ba mongo balinga nzoto ba mongo balinga nzoto ça dit eza biloko ba mongo baliaka ya nzoto moto olo baneti ngaboy tuna ba pedo wa yamba ona be mission za kana ba ona be mission tuna bango nyonso ba pedo wana oyebi bango ebi oyebi ba kombo na bango tuna pede ya mura oyo yo na ye o defanda ki ye tango bakangi na restaurant na boduka yo defanda ki obina lingi mwana na akoma kotambola oyebi ke mura pede yo oyebi ke lekechu aza pede ya Gabi oyebi ti on va dire rejoindre ba théâtre lekechu ya Gabi oyebi ke décarré a pede. Bref, on a na milliers ya ba comédien lukela nga comédien moko alobaka décisif ka ndenga na oloba boy lukela nga ta comédien pede moko kaka lukela nga ta lekechu chela nga ta mura balobaka ndenga na oloba boy likona ngo malheureusement quand on a mona moi cité likolo nango oluki atale kino moko boye to mona nkasi moko boye otie na katikata bas ya ozi mpese otie na katikata basoso ananga pe na na kati basoso na sikonga na otangelo bakombo cha mura kobosa na te cha ba garçon wana oyo tambola na bango yebi ke baba pedi tuna bango na liso na bango na milieu na bango ba mona angati ata moko te na milieu na bango ngana rate luka ngana milieu ya basi ndo kutanga na milieu ya basi oyoka liso na ngabi epo oyoka ngo son taka mi komo nga bolanga la bose côté ka joende oyoka nga ba yamshu oyoka nga ba yamshu na kati yamsilili yamshu ya Gabi oyoki yango yamshu na kati to oyoki yango ne kuna boza ba ba pede ba liko changer ba kombo ba saka moi ba ingrédient mo liko ki bo moi si penza ki bo moi si et puis elobeli ba chou caramel e ba biso ba site o ya Gabi oyoka nga yamshu pour na s'adresser à une femme à la télé tu dois seulement être pédé qui t'a dit ça voilà qui t'a dit ça? Donc, tant que Peniel, Azo Luka, a nuire à la personne de Mike Alambay, Peniel a aussi la mabé contre Mike Alambay, soit na yé na lobby na Peniel, na commis PD. Arrêtez avec vos histoires là. Ceux qui ont yébi bateau, ba traiter en maramba, basi baka ba PD, c'est exception zanga. Sinon, kufa. Changa yo che mura oche barezi oche leketu bango nyonso so to vanangai no ebisa bango question moko no nebisa ngali lo ba moko nde to vandia obi ye mutu na mutu ebisa eta ya fumangani na ye eta mutu na mutu ayebiango ebi mutu ala pede obunga na ta oyebi ba yo yakabi si yo za mama na ngai obota mili boso na ngado oyebi série ba pédo to wana ko benga bango ba yaya oyebi ba pédé wana oyebi sekele nyonso ya pédé na kata ba sekele ba pédé ata ngai ata moko ya ti na tambo wana ba pédé te na vanda kana ba pédé te nga na tambo wana ba pédé ti
Et puis na ata na PD moko to lo bakengai na sola na ye nde ba bimisi du soupe azate PD so aye pa na téléphone et puis ti ba PD ba linganga ba mona mange na ande noko leke to anda ko linganga ti ano linganga po ni pona za mobile ne pa mona ngana noko leke to linganga to no va na kasavu buwa ba no défendre belle vita OK na va na kanda kanda na kutana leke tu na oshwe kanda kanda bo oshwe avenue on a oya qui ne marche on oshwe ouais autant mon a bleu de nuit je crois entre bleu de nuit noir to kutana na oshwe ngana bimi na qui ne marche na to somba biloko na ba bango ninga bimisi loboko ne lobelika mwasi barezi alinga lingisa nga décarré po anini décarré tango bana olingo linganga omunenga mwasi to mobali décarré wana nda salité makasi atana kipeli barezi tango oyebisa nga yams to zena mundiba petit na nga alingaka yo wa omunenga mwasi to mobali bozwa basango nga bomemela ya gabi boki yebise ka radio biso boyebisa ye bino bomekanga na zaka mobali so pa moni possibilité za bo yeba zane nanwa azana nunga pe na ngana te me oboya kito ba te pona kaka na prouver kaka na vraiment noko mais na était gabi ko te en tout cas na okanga miso okanga miso ya gabi ya limpi makasi ya gabi dada noko moko cha idete ya gabi o sepela na ngai okomisa ngana ni babenga ba pasha nao pasha nana énergie moko ya gabi o sakana de nana énergie ya gabi makamona ko lo bango de la télévision pour na respect na ngamo mutu nana énergie o sepela na ngama makasi tokotisa Teresa ndako yo leki Teresa longo ya gabi Gaëtan kanga mama Gaëtan kanga mama makambo yo na opesa mingi yo respect na Mr. Nanga Hervé na poto j'espère moi na Gabi musu ya liboso ndi na yo kaso ya liboso ndi ya mi balé je sais pas Hervé bref na Gaëtan na lo ba plus na bino mi balé boye bi sa mère pisto azolinga kota et a glissant surtout pour nanga et a glissant surtout pour nanga pour ngana yo kaso ni te mana lo kwa tadita ko yela bino ba français ya Gabi mongo nga mongo ototombe tokonyata ya Gabi yo mongo nga mongo ototombe non que nous pas quatre chemete yaya oui bien le linge sale c'est lave en famille si oui bien ya Gabi bilamba salité ba sokola ngo kana katsa ndako bata ba misu ba yebati donc ngana yo ato sola kana katsa ndako bato ba yebati ya Gabi non que nous ba lanité na lukande ba ex nanga lukande ba ex nanga na basi ba na poto ba olela ya Gabi ni nango oyo kakilanga pede oh to ya Gabi yako ka belengi no tuza pose lengi na wa ya Gabi ala po ba sentiment oh apparemment ouais apparemment po ya Gabi ana facilité ofinga mibala bato ebi mais oui au moins moi chose ana facilité ofinga moi mobali net na pese exemple net ngana oswana na yo na fingi na mobile note yo welo finga mbali nanga so la ndeli ba fiona ba na problème sentiment ayo ko kanda ayo ko kanda po yo za mobile sko o la fingo au fingo take na mbali no c'est normal hein ana problème je t'aime ya Gabi ngana tendre est-ce que mama top ara na mbali si ta mi penda mama top so ala ti robe ya j'ai fait au télématin ouais que soki pendo lo tondi to boza mbanda mama top pika. Et puis maman top a toujours kitoko. Faut bien que maman top même ngamu e mona lula kai. Yesolo. Maman top e monto vanda ka bweba na to bisa mère mu misu kitoko makasi wende. Ah bien ngana mo sa zanga génération. Ya solo na confiance. Na génération te. Na to bunda na ba dada na bunda kana. Est-ce am kolo ya madame Sila. Ya Gabi nandimité te bakoza ba ajumoko bakoza ba ajumoko bakoza peleki mais taba ninga nde ba entretenir banduzu te Gabi to sola siko to chena Sila to che Belvi to che Peshanga to che batwana tu yo génération na ye yango na lo bato zonga na il faut to sola ngo to bomba ma génération na ye to che Matop to che Mao to che nani Sila to che Belvi kutala génération te mais to cha ekaka toche Peshanga batwana nyoso Gabriel telemasko yo tout droit lata bilamba bango ba telema to juka photo to sangisi yango to mixer yango to che ba photo actuelle
photo photo des artistes et comédiens actuels. Ya gabi obima mama bango nyonso ti. Obima mama na bango tu. Na poso kutu koloba te. Ya gabi ngai sauter biso. Ya gabi ngana tikala sauter ba analyse na biso. Par contre, ya ke lo ba insanité te biso ngato sailo analyse. Jamais. Poto calculer ko suste ato jamais. To yakate makambo to yakate. Ba gros moyo zo bimisaka wana ya ba sexe. Nga na ucho lo na debi na bini ngamo na fana tala Gabriel. Siko ba fan combien balinga Gabriel barata émission na été batala ngota msubana ba osaka na pembeni. On pensait même pas na ba fan na yo. On pensait même pas na bana oyo ya lobby pour na avenir. Ngaku tunazwaka ba audio oyo mida finga mama ba fere. Ba période mo na songisa ngo repeat. Oyebi ke ba mama Nathalie ba président bébé ba benganga Sarah repeat wana tokoki ngote. Eza yote me makambo ebima. Na chaîne auto mesana oyo kangote tutala nguna. Tutala ngote na bana. Ya Gabi. Oyebi mama mo ba benga. Komi swate ananga. Mama mo abenga bisinga noko pardon. Basila na ba belle vie wana na ba pechanga ba komi misika basi bazui. Ba bongi na ba na vie, ba osa carrière na bango, ba osa ba film na bango. Ba film na bango. Carrière na yo Gabriel Izarapi. Na ba buzz. Na ba émission ba $50. Ah ouais ba. Belle vie ko fouter combien passer en émission ata ko tu ko futa au salate. Ya ofele kuna na sate ndemo na sila. Ndemo na pechanga ta bosekanga. So comme ka émission a changer manoba. Epson na tenter. Charisme. Belle vie que tu yomo senga de émission te po. Ya mona ke mobile. Non mona ke sexe moko nanga biso to na mabolo. Azamo. Ya Gabi. Ya laksa talon nanga pardon. Laksa laksa talon nga laksa RM light. Takisaka. Moi Zara nanga. Na talon nanga toko. Ya Gabi. Omoni mibali ne ba finga ba sexe ba mama. Mais yo moko ko exposera sexe te parce que ils loko ils na ba sanzoto na biso na ba samako na biso faut respecter ngo. Tenir langage wana très facile boy. So ngo finga pe yam sango. Apparemment on est loko finga yam stay yam so finga ngandeni ngana noko na kona ebeli ako finga pe longi a finga ngama kambutu ngana na place moko te muto ko finga nga o finga ngani te so ko finga nga pede wana eloko ekamsa nga seki a solo na bato a solo na bangote munda solo na ba moura parce que moura la petit na biso na awi me biso na lubefu donc kola na miso nga ayebinga wana ta mama banga za copine na tango wana kutumela na bango na biso ko na video papa bango Yesu. Deuxième émission. Na oluka ngo na ebite so ezapi. Mutu mo atindelenga video papa ba mo mutu mo atindelenga abita papa ba gaso afinga abino. Na supermarché a osomba biloko. On dirait ko somba biloko même bon ekokite. En fait, on dirait ko luka Big Gillette. Biloko bon, zana luka video ngo. C'est de trop Sarah. Oui pour mes amis. Pour mes amis, bango bana facilité à finga ba parents batu. Bana facilité à bébisser la batu ba réputation. Mais bango ba calculer biso to na besoin ça la ngote. Oh biso to ta la personnalité na biso. To ko exposer bango te to za na respect ya batu batala ka biso en fait. Bango bato batala ka bango e bato mitu e beba. Ba commentaire ya gabi bongisi journée na nga. Ya gabi tisco nazo seka. Surtout koto lobi mabo. Ba insensé ba na poto hein. Ba insensé bazali. Wow. Comment mutoko lobelo kwa boye yo sepeli nango. Ukila ngwe baby hein. Ah ngaye. To continue ka. Ya gabi aza mobilité. Ototi. Ah mobilité. Makambo balo bayango ya gabi. Aza mobilité. Mais azam. Bilo mona ke mobile. Ah mobilité. Solo ni yesa la ka kuma moi. Ba soko la bango ko comme ka ko tangisa ba mai comme yo sala ka ba rayon solaire. Tala forme mobali ni na fandi. Mama muntu. Talanga ya gabitani na fandi. Ma bo kilo ya mwasi ya Gaëtan.
Et puis Gaïta maman ya mosakoli na bima. Bima, ba prophète bima, bo limbisa biso. Bo limbisa biso. Bo benga mosakoli Gaïta, bo vandisa wana bo bisa e. Ah mais maman na ba prière. Délivrance. Parce que maman azo sala soni ya communauté congolaise. Maman azo sala soni. Soki lelo oyo artiste comédien akufi okoka ba comédien ba oloba boyi. Culture ya mboka na biso fait kunda biso parce que l'état fait kunda biso parce que to sali ebelo na culture ya mboka na biso. Langage ba comédien ngwana. Tango dudunga fura kufi langage zaki ngwana. Tango papa kodi akufi langage zaki ngwana. Kokodio ko tango akufi langage zaki ngwana. Jani tango akufi langage yango wana bimaki yango fondation Denise Nyakero na mama na biso Denise Nyakero babi asali pe culture ya mboka na biso bo rapatrier corps ba kundaye na sol congolaise. Lelo oyo ya Gabi ba comédien s'il vous plaît. Ba comédien nyonso bo otala biso. Na bi vidéo ba comédien ba otala ngo parce que ba zelaki ezali ngamba coup sur coup. Tango ya Gabi abeti coup bondo zela coup. Et bi coup yango na obeta. Tango ya Gabi azolo ba bêtise oyo. Bozolo ba nini ba comédien. Bozolo ba ke azo défendre culture ya mboka na biso. À revaloriser culture yambo cannabiso. Vous vous rendez pas compte na mers o yazo détruire. Yaka biso on a besoin finga moko. Il y a un numéro qui est là, c'est mon numéro. Numéro est 90 31 88 38 à la fin. C'est mon numéro, est numéro il y a igensingité. Et ça numéro nanga. Zo ngo benga finga nga yango ekoza na téléphone. So nga na zua ngo na yo le kisango na TV, c'est nga inde. Na yena ma finga na télévision. Mais par contre yo ko yo finga na télévision te finga nga yeloko yo monyo ko finga nga pourquoi yo olo ba makambo eza insanité na télévision. Ça se rendre compte quoi na ba koko bano ba okola lobi okuna ba otuna o ya Gabi. Ya Gabi ozomi tumbola libulu o yo moko ozomi kunda malembe. Gabriel asalaka succès na Zena. Gabriel a sali ba théâtre ya somo. Et aujourd'hui Gabriel se permet tranquillement ya rolega na TV pour le ba insanité modelo. Il faut na citer ba comment ba comédie ba rosunga biso. Oui, benga bango. Ba comédie ba ko ta contact direct na ya Gabi. Na bani na maman étoile. Je te respecte beaucoup maman. Benga ya Gabi sola nae ayo kisabino soli et comme difficile ya otanga kombo ya Gabriel et comme difficile ya oza camarade ya Gabriel boko otambo wana ete film ya théâtre nini ba ocha Gabriel mutu nini ko sala scénario a bengi Gabriel a jouer pendant que Gabriel est une bonne actrice nena yoka film nini bo ocha ya tourner kati na yena mutu na yo zalaka na poussa ne so moké maman na habité ici là au salon ngoté madame Bellevue pas au salon ngoté parce que ya Gabi a finga route madame Bellevue trop c'est on nga si là apparemment aux moto yo siko yo Gabriel a okyo yoka bengai au sa Sony ya culture mboka na biso au sa la Sony ya musala oyo bino bosalaka. Président Mike Ladichesse, Fantôme Hans Luzolo, Devos Moussoba, président, comédien Nyon Soubana Poto. Président Mimi, 2 minutes. Nathalie émission Moro Lobby, le loba de Barumo Sakana. Est-ce que garçon a manqué le bana Gabriel? Sûrement, on s'adresse à Nangai. Oh, allo Babongo? Oui. Ba Gabriel basala ba succès na bambo est-ce que garçon ko lobana na Gabriel ko ça succès à problème temps na toucha ga ngote parce que ezagi mission na yo na ko ga pe ko tenir yo regarder mais na revenu ka e pa na yo 2 minutes aux animaux Gabriel au solar na e le roi collègue na yo e mo so abe aibiso ba mpiaka o kabeleki pe $100 bengai ayo kisa culture ya mboka na biso soni. Bomoni vidéo à Rihanna comment est la lingala. Rihanna comment est la lingala. Rihanna est professeur ya lingala. Rihanna ou ya star ya Rihanna. Azo yé la lingala.
Alors bi Congo to ba égoïste comment to saka makambuka na lingala bandeko musuba yo karaté a se décider à yo kala lingala siko soit yo ko la lingala akutani ne miso ya Gabi parce que tia comment yo la lingala ils a po aya yo lingala donc le quoi comment yo la lingala soit na comment yo la anglais dans le talaka plus la vidéo ba anglais pour na ba anglais donc le quoi comme yo la lingala dites-vous que a koma ko tala ba vidéo ya lingala na kata ba vidéo ya lingala a okuta na ba vidéo ya Gabi tango okuta na ba vidéo ya Gabi akoye ba lingala eloko ya Gabi azoloba akoye ba so elingo la nini après akokende ko interpréter ngona anglais ndesika ko loba oyo azo aoloba makambo aza comédien donc azalo kwa ba commando na biso na Amerika wa alwa ba Arnold Schwarzenegger na biso na Amerika wa sikoyo imaginez que ba Arnold Schwarzenegger ba obete ba bêtise au jeu de tout le monde sans se rendre compte que ba na bazali génération montante des oya Papa Masumu naïbi que va respecter Raoti Papa Elombe naïbi que va respecter Raoti CG Oxygène naïbi que va respecter Rabinote bref. S'il vous plaît, Bouluka numéro à Gabriel. Bobengaye. Moutunaye, ça l'a très bien. Moutoune, bon calculer te gaya obeba. Abana osa bongo nakala. Po bino quand on est Moutoune ça Gabriel te boluba Gabriel ça bongo bolanda eti. Le lobo comprendre que Moutou aya Gabi et ça l'a très bien. À ça la makamwana, à sa consciente. Bobengaye. Boebisaye atika makamazo sala parce que les images restent légendaires. Atakuna va supprimer biso à date legis na vidéo na biso. Bato musu ba uza oleki ça. C'est comme ça que ça évolue. Pour na nini ya Gabi force à la kaka au cœur des scandales. Il y a ba bêtises, il y a ba insanité. Ya Gabi, ngana na mobali. Tout na entourage na ba pédo yo fanda kana bango wana. Comment yoza maman mukolo wana bana mibali muvanda kana ba pedi osaka be misoka na ba pedi ka mutu ba yambakao muza mama ya bana ya mibali ya Gabi tale fan de linanga omoni luka e fan de la lekechu luka e fan de ya mura na barezi na décarré luka be fan de lina bango ndoko comprendre na lo ba vérité na ko sarati mura bato linganga na nti lekechu linganga na oshwe barezi na kata voiture ni mo ande ko tamono ya mukieboe Suzuki Swift a telemisa mutuka ezai anniversaire je crois ya ndekonanga au comment il s'appelle Davina Apwa abimisi mutuka tiba komi kota ista atelemisi mutuka po yebisanga yams petit na ngawa sepel na o alingbo lingana barezi ngana ko saati ya Gabi ti bango ba ne ko luka ba yebiso linganga na ba pedo ba linganga na poto bazali ti ba tinda bango ba ne ko linganga tuna bango ba ne ko linganga po ani po ba na mona mami sisa ya nzoto mwana mobali eza ya ko telema. Ba non mona mama misisa nanga maya nzoto na maboko zako ba mona mage o mazani mobali et bien lobel nanga rien à voir na PD rien à voir ya Gabi ki ya na quartier na biso na kolina lemba na lubefu numéro 11 luka wana ba oye biso nga na kolina na PD ti lo ngana roza PD ya Gabi so za na posa na koma mobali na yo o sololi na TV na partant ya Gabi na partant ngana yebi na ngayo te ya Gabi natala na TV tilo natala na TV na finga yo nulle part na ya na yebi si yo ya Gabi va sortir médiatique au sala na TV eza bien ti yo za ina besoin muta contredire makambo ma be ozo sala te comment ça ma be ozo besoin muta contredire ngo te ngana yena contredire ngo nde yo komo loba ngana yebani te bon ngana yebani te na sala théâtre simba te j'admets na yebani te oza na raison ya Gabi yo sala théâtre simba o sala succès ya somo ya suka zena na Gabriel tala sko shit ya succès na yo atala pe shit ya zena bango mi balende moko tala pe shit ya zena bango mbale basala succès ba botole kuna mwana zena ba botole mwana Yesu mundela tala bina ko tika mwana viva na mama kuti boete ba botole mwana
O ça la Sony ba comédien Gabi. O ça la Sony nga garçon moi ça la théâtre Simba tenga ko na yebieti. Ya Gabi ngai pe personnellement na yebi na ngai yoti. Na mona roka na télévision. O ça la ba sortie médiatique o ezaki bien té ils ont détruit mœurs na biso na ye na recadrer ba sortie médiatique non ba propos kenaki bana ba longola ngona mutu. Donc tu remarques tu reviens à la télé pour yo lo banga na APD ngana da vrai noko. Leke tu mutavanda abwe. Surtout ba résime na moura nde ba vanda abwe. Ngana ko vanda abwe té. Tim Yagabi ngai evandelio. Ah e fandelio. Ngana ofanda ngode. Ba vanda abwe mak. Ba vanda ka boye pona mu pépé. Premièrement. Deuxièmement ba vanda ka boye po vi que déjà baza ya ko fungwama. Soka vandi boye ayoka pasi. Le roi ayoka pasi ya ngwana sikoyo il faut vanda bongo. On comprend maman. Donc boye avanda te po ayoka pasi. Oh, ça nous arrive que des moraux qui sont dérangés, nous avons fait des boïtis. Bon, on vit à Mikolo, na Mikolo. Moi, on balé au bois, papa ya bateau, homme responsable, ya Willy Moucheni et Tolomo. Moi, na mobali. Moi, na ba petit monsieur ya mibali, na ba petit nanga, o za pédé et puis na bise na ba petit nanga na regretter na cop no ngana to sola lisoti. Donc place ba kuta na ba pédé, so ya bise bon yam ça pédé, ba kosi. Place ba kuta na oyo. So ba yebisi bango yam sala pede ba kosi bango timukile kufa bo calculer en 15 jours que yam sala pede hey Yagabi so za na post Yagabi na mobali so za mana besoin mobali na za partant Yagabi o se beranga Yagabi au tchela ngaba moyen. Au tchela ngaba moyen Gabi. Et puis ça bon moi so fira mesure azo kola so za mobilité akoma na bakanda. On comprend? Parce que déjà na ba recommandation, moi si sokozo okomoko là, oza plus na ba l'acte sexuel et ça là que moi ça a se rejeunir Rwandambu. Bakande kolongwa moi so za ne 5. Donc Yagabi na ebisi yo na partant. Yagabi oko sepela oyoka gumoko banda babota te banda babota te Yagabi asa makambe belé la vie Yagabi asa vive si kana na makamuso yo la musa makamuso za bonga Yagabi asa vive Yagabi vive et puis Yagabi ti soki ngana partant na ebiso vérité Yagabi en tout cas na obiso ni makambe za briti Yagabi. Oh, exact coup sur coup. Donc, muta benga ngati parce que awana yepo ya Gabi ya kinga na pede, ngana ya Gabi. Pour ngana pede. Et puis lobinde toro ya pena ba en série de taille. Ya Gabi ngai na PDT. Donc sora mana besoin donc na okoka gumo ya Gabi. Bon, ba oyoka ba gu ya mikolo yo. Pona o ba gu karate. Po yoki ba gu ayo aya yoki makambe bele ya Gabi za na vina yi. À la vie naïe qu'on ne peut pas parler ici. Donc wana eza déjà makambo. Bagou wana déjà yokango. Bagou wana déjà yokango. Mais ce qu'on a na étape à commis. Mibali musuba otala moi si faut parler déjà rit Rachel muku na biba plan e simbete e moko aza koto noir boy so mobali o calculer biloko wana pour mibali otala pe no CVT otala pe aspect que ndeza na komi mape moi si a madame on comprend ce qu'on ngana ndimi na Gabi na présenter au madame ya Gabi nana besoin mutu musuta meka ki pede na nga par yo nana besoin mutu musuta meka ki pede na nga a confirmer yango par ya Gabi. Pour muto ya Gabi au tindelanga aroya ayoki ba elengi na ya après ki ya Gabi na oka yango bien te to ya Gabi il faut ya Gabi moko ça tester il faut ya question et bouger comme tout la calculer da munda te faut pas donc c'est pelaté bon au moni maman et puis au mona tes analyses sur le moko avec na l'acte sexuel la femme aussi maman la femme aussi na l'acte sexuel elle doit être attirante parce que non mituna
il faut monde des ailleurs bomba et bakisaka moral moralement bakisa lo mombo siko so pose attirante te moralement no mona mbali mususu siko siki faut ya gabela na maquillage na make-up te pour tali ne longi te non tali ne longi te ba mwinda Comment mwinda monsieur Tigoro kasoni mama munda lambongezo beta dompie ota lambongese kogie ya bolingo yo la kaginga ya bolingo yo prometa ginga gabi c'est en tout cas sikoyo ya gabi na ndimiye par deux filles ya gabi abina ngana apedi ya gabi komeka nani te leke chute po okoke loko te komeka mura te eloko ya te so po lingo ta différence kende meka ta leke chu o meki ata mura aepo yo po mekanga po bango bada ba pede bandima sko yo lobinga na pede nga na wangani do yaka sko ya ko meka penga yaka bina ebisi yo o sela nga dépense moko gaye awona na posa voyage alinga yo kota ka héros Yagabi qui est ce ko buka na yo Yagabi na ko buko ndo kesi na ko buko ndo kesi Yagabi 2025 meka e conseil nanga Yagabi koyate aneo Yagabi na oza pasha moko extraordinaire Yagabi ozwa bolingo Yesu Kristo et puis na yoke lo sonité Yagabi na yoke lo sonité so ba to yoke la question je suis sérieux hein pour votre musuba quand on est dans comédie non Yagabi je suis sérieux na ko yoke lo sonité ozana voiture ovani liboso ti na linga raso mo sa vandi likola cha makolo ovani na voiture liboso o chesko makolo na place mo ba chaka na ofi la téléphone na linga Yagabi ya salon na linga Yagabi ya salon na makolo ne ka wana ati makolo likolo ala ta babate po te Yagabi azala ndenyo so kozala ngana ondime ndengaza na vert na mauve na rouge na ndimi bongo na ndimi bongo par défi Yagabi na ndimi na APD mais pour yo sigo confirmer que na APD ti na yonde ka na tena défi il faut que moi stangata une semaine bande ko bolimbisanga Yagabi soki ozava ata une semaine kaka Yagabi ngana osimo une semaine te jour mo kaka o etikali wana yo moko obakisango abakisa séjour abakisa visa abakisa visa évite Syria Yagabi bon c'est la deuxième épisode toi Yagabi eza coup sur coup mutaki mate calculer coup tout teke soko yé na okima te toza Yagabi et puis lo salinga bien eza Yagabi ngana yebi yo la talo la TV mais yo yebi ngati mais o arrivé quand même yo taka kombolanga po ya mona da saka to la taka pe koboloti alobaka bitoka toka mais yo peut être tangi mayams donc na comprendre que bolingo comme kota bolingo siko comme kota Yagabi moni Yagabi yé mona chambre ni azora ma téléphone na ye ota be émission nanga akena Facebook nanga olandelango o contempler nga Yagabi, tu souffres. Il suffit de prendre mon numéro, écris-moi tonton Yams, bonjour, voilà. Non, CD. Yagabi, non, CD pas na yo na bisio. Et monsieur Sili. Yagabi, ko salaire te na bisio. Yagabi, au moins que ton petit kolobate. Non, tout ça pour la wala pour. Yagabi, n'a pas disponible. Attends, père Yagabi. Yagabi, na première partie, tout soukia. Dans la première partie, tout ça, là, il y a 1h10 1h10 et si la dit. Tous la retour.